Mbote na bino bandeko ya bisika partout bokolanda biso ya Congo Plenitude TV. Toza bongo pona elubu na biso ya mokolo ya elubu na biso ya ba mama ya mokolo lelo ya bino ndeko mama Bibiane Nyangi o boyebi ya bino ya bino mama ya bino leki camarade ndeko toye pona émission na biso ya elubu ya mama mokolo lelo tozali bongo na kati ya ville ya na Michigan na ville ya Grand Rapide esika pe émission na biso ya elubu ya mama ya mokolo lelo ekolanda toza bongo na bino ensemble to comme liboso anda ku ya invité na biso to kota pe to découvrir to bombeli bino nini pe nani to sepeli ko lakisa bino na elubu na biso ya ba mama ya mokolo lelo. Merci. Merci papa. Tu sais qu'il est là vraiment, Doya, Tabino, un cadre d'émission sur Elubu. Kamputa? Maman Zali. Maman Zali, Kotana. Ok, merci. Kotana au fan. Ok, merci papa. Ah, merci. Tu as tout bon de là. Merci. Ada? Oui, papa. Oyate, ma Bibiane est au monde. Hello. Hi. Hi, maman. Soyez les bienvenus, maman Bibiane. Merci beaucoup. On a papa Eric. Soyez les bienvenus. Merci. On va les bosser, hein? Tu sais pas, Ah bon? l'émission c'est le beau maman, et ça surprise. Ma maman a sur la biso invité la biso à l'élo, mon collègue de Bombela qui vient les amis. Maman la biso, maman pasteur Mitongo, au biso nyo sotoyebi. Vraiment tu sais pas qui koyambaye na mko lelo na lubu biso ya maman parce que maman vous singa qui est belé vous avez la pose ya maman vraiment lelo maman yeyo tu sais pas koyambaye na mission pour la bino. Ah bon? Merci beaucoup. Merci de rien, maman. C'est bon de la casser. Papa, bon. Koloto, merci Panayo pour la journée Oyo, la Tikinyo sur la Mabokono et Kosalama et Pesalokumo et Panayo. Oya ba Rumbuna, Nisiko, c'est une grande bénédiction pour Nabiso. Kumbona Yesu. Amen. Amen. Ok. Bon, na ibite sikoyo. Ngapi nazana ngana cuisine. Ok. Biandanga hotel la cuisine ngai be. Ok, merci maman. Tozo poussa na maleme na cuisine na biso. Na maman tokende pa wapi totala. Oh maman bongse ya biso. Vraiment na mokolo lelo. On est cuisine nanga. Na sukula basani to banyama. Bon, na ebite soki bokolinga kosupporte na temps oyo na kozwa mpona kolamba biloko nalakisa recette oyo nazosala mpona lelo. Ok, merci maman. Vraiment toza na posa nango tokosupporte ntan nyonso oyo kozwa mpona kolakisa na bandeko bakolanda biso oyo yo bongisaki biso na mokolo ya lelo. Vraiment ekomi na ntango tobongama. Nakanisi to se préparé à kolata bilamba ya kichi. Ok. Oya yo. Oh,
toza déjà na kitambala na nga na motu polere moko basuki omona bato bazolia kutanaka na basuki po baerere ezalaka olambi ozolamba suki ezalaki couverte tozo précipité kolamba omona mpe biloko ta mosusu ekokoma bima na mwa suki moko boye yango baconserve biso surtout soki eza biloko spécial obe koyamba bapaya otie quand même kitambala ndenge nini kotie epuis mpona koprotege elamba na yo eza na besoin mpe ya tablier tobengaka na français tablier mais na anglais babengaka apron. Ok, vraiment bino moko bomoni mama lobi mwasi ya kolamba va kolamba tozobeta sete toujours et toujours to continuer koloba fo kozala prête na nyonso mutu na weza ya kokanga elamba na weza ya kofinika manzaka na ofo ezala très propre maboko na yo vraiment bino moko bomoni mama aza déjà prête vraiment pour la mokolo lokola biso oyo ya bombelaki biso akangi mutu na ye nga mpe lokola bomoni na zipi déjà mutu na nga komi na ntango nga mpe natya elamba na nga mpo toleka na elubu na biso mokolo ya lelo ezaka kocouvrir mutu te mais kolamba il faut se préparer na sukolaki nzoto faut sukola po obandi na propriété ya nzoto na yo ti biloko nyonso kolamba ezala pe propre kosimba ezala propre quoi obima solo mabe te boyoki mama bakisi su ya motu ya vraiment ava kolamba fo kosukolaka nzoto bamama to profiter nango ava kolamba mwasa kolamba koki kokota cuisine te obrose te osokoli te oye obandi kolamba te mama bakisi ya motu ya vraiment mokolo lelo ava tokota na bikuku na biso tosukolaka nzoto na biso merci topusani maleme na cuisine na biso vraiment bomoni nga mpe nalati elamba na ngai ya kolambela topusana maleme place mama azali mpona mituna toza nango mama toza déjà na kati ya cuisine tomoni vraiment biloko ezali ebele mama est-ce que okoki koyebisa na bato nyonso bakolanda biso mokolo ya lelo recette na biso bombeli biso ezali nini nkombo nango nini tokolamba nini bon lelo toza na biloko ya compliqué te toza na viande hachée oyo baaméricain babengaka ground beef tokosala meat love nayebi te na français olobaka nini yango meat love mpo tozosala biloko ya baaméricain bongo tokosala na mbala bokotala au fur et à mesure ndenge tokokende tokosalela yango epuis toza awa na soso chicken breast eza tolo kaka toza na makolo te toza so na maboko te kaka tolo ya soso na au fur et à mesure tozokosala bokomona nini tokosala po to réussir tokóma na esika ya oyo tolingi kokóma ya recette oyo ya soso chicken breast na meat love tokoki kolela yango na mbala yango na kosala. Ok, mama, est-ce que vous pouvez biso vraiment emballage ya chicken na biso vraiment ba Hollande biso ba mona pe oyebisa biso bazwaka bakoki kozwa yango wapi? C'est ça. Toza na chicken breast. Donc chicken au soso, tolo ya soso. Basi balongola miku nyonso totikaka na tolo musuni. Bon toko kozwa yango na Walmart. Biso toza na États-Unis na côté ya nord toza na Walmart, toza na Meijer. En tout cas ba store onga na kende kosala zandu yango wana. Et puis toza na nyama viande hachée. Kuna pe na Walmart ezali, toza nango pe toza nango pe na Walmart, toza nango na Meijer, toza pe na compagnie munene oyo fournisaka ngo na GPS. Ba ezali entre Grand Rapide na Kalamazoo. Donc toza na nyama ngo ebele awawa. Mama, na moni wana présenter biso eza tolo ya soso. Na recette mususu o ezali toko servir pona entrée ezali mwandunda kaka biloko kaka ya green. Yango toza nango tokosala yango pe. Vraiment maman na moni
présenter biso soso na biso ezali wana biloko yango tokolia yango na nini na loso na fufu makemba kwanga non tokolia yango na mbala nalobaki tokosala mbala mbala tokoki kolia yango na soso wana tokokolia yango mpe na nyama Oma bambala eza ebele mutu mosusu okendaki asombi manioko eza mpe oyo nakatisi eza monde entier toza nango ezali babengaka yango na français pomme de terre awa mpona babiso bato lopoto tolobaka pomme de terre et puis awa petero esuki wana. Ok, vraiment bandeko balandi bino moko bomoni vraiment présentation ya biloko na biso o mama abongisi biso na moko lelo tokoki kozwa yango partout. Nakisa pe nani ndunda o na kosala po ezala te oyo wuti wapi na tiaki yango na malili kozala na ndunda oyo soki oke na Walmart okomona yango soki oke na Maya okomona yango en tout cas ba store nga na kendeke yango wana puis tokozala na aubergine solo na bato mosusu bangala to benga solo aubergine na anglais eggplant. Vraiment bandeko bozolanda biso ni partout bomoni repas la biso ya lelo eza vraiment repas américain bandeko bosengaki biso ebele lelo vraiment mama azolakisa biso lolenge nini bato ya Amérique to américain balelaka biso pe ekozala bénéfique mpona biso to profiter nango vraiment na bandako na biso toza na biloko tellement ebele bino moko bomoni ndunda lisusu mama abombeli biso donc surprise mosusu ngai na bino to découvrir tala pe to découvrir o mama abombeli biso akanisi sans tarder toko lukato banda poto sa la tango toza liboso na biso na soso nde tolingi ko procéder naza na ciseau nanga po soki ta mosu na mbeli tokozoka mais toza na ba ciseau ya cuisine ba mama mingi biso tozowuta na Afrique toza na besoin koyeba po tosalaka bambeli mais ba ciseau ya cuisine ezali oyo koko aider biso pona kokata mbangu ba sachet ole tokata na misapi ou bien tokata na bambeli oyo kozokisa misoki na simbi ciseau nanga ekokende mwa mbangu botoza awa nasokola maboko pona uti kosimba nini nakoki ko utiliser papier na ngai pona kopangusa maboko awa naza na sani nanga nakobimisa misuni ya soso to batolo ya soso naza nango chicken breast na quantité oyo namoni ke soki na tie na mesa ata famille mobimba tokoki mais soki pe mutu mosusu aye akoki kozanga morceau te akozala quand même bienvenue sur la table. Bon ba mama tango zolamba soki moyen eza nango olekisi moi misune comme cela bato bakoka ko bénéficier ko bato olambika ko poto eza bato misato bato mibale to lambika ka mibale wana ozo kanga pe ba bénédiction kai bato yanga ndenge wana sikoyo ma morceau naza nango na lingi na sukola yango eza déjà propre mais il faut quand même rincer encore. Na pete nzungu nanga et puis na bandi ko sukola soso. Ona sukola soso nanga e malamu. Batu mingi baza na problème ya ba cholestérol ya bazoti na biso. Peko zo lamba o sali effort ete au gratter au gratter moi ba graisse oyo o soso peza kana mafuta nango au gratter ba graisse po etango ekotoka ezala na mafuta ebele te mama na ngera tu na mama tu na moke mama
namoni otie déjà soso na biso na sani mpe ozosokola ngo malamu mpenza. Mama tokoki kosokola soso na biso neti na mai nini, mai ya malili ya moto to kosangi bon lokola nazolongola graisse natie na kote ya mai ya mwa moto na otiere po ezala facile te nazosokola mais okoki kosokola na mai oyo omoni malamu ete eza passable mpona yo mais ezala propre eloko ozosokola esukwama nde eza rekomande teke na mai ya malili to mais eza na mai sokola na mai po nyama to soso na yo ezala propre mingi kolongola bagraisse po ekobimisa nango kaka mafuta mais olongoli quand même oyo ezokomonana eza ebele. Mama namoni sikoyo osokoli mpenza soso na biso malamu tokomi na etape nini pour soso na biso ekota na nini? Ok, na sisi kosokola soso malamu sikoyo nazotia mwa mungwa na mwa mai po na kotokisa ngo nyonso te po ebela mais nalingi na ekota vapeur po ete ntango na kokotisa ngo na four ewumela te donc oyo balobaka na monoko mosusu kostime yango na kostime na bwaka nano mwa mungwa likolo ya basoso yango po basaisonnement ekokota nsima ntango tokokota etape mosusu. Ya so bandeko balandi bozomona mama ndenge azotia mungwa na ye vraiment po amatisa soso na biso na moto. Mama Bobette vete mais omoni vraiment mama ye osengaki tala ndenge azosala eza malamu ya kokopie biso mpe tosala na bandako mpona bana na biso mpona mibali bota bandeko ya famille na bafeti na biso vraiment eza recette moko bénéfique mpona biso. Mama Judith Nzuzi motema ya papa Josi omoni ndenge mama azosala eza ya malamu ya kokopie. Ntango mosusu okotuna mama quantité ya mai ndenge nini soso na ngai eza mwa ebele na koyeba ke mai oyo ekoleka katikati te donc yango nazotia po soki ekoti katikati ekozwa biso donc soso mpe ekokota mai donc mwa mai moke kaka po soso mpe akobota ya ye mai mai esuki awa bino moko bomoni mama mai ebele te po soso mpe yango moko ekobota mai soso totie soso mai na mungwa bongo totiki yango na moto ntango na kotala na yebi ke ekomi prêt mpona koka kolanda etape mosusu. Mama motuna na biso eza boye vraiment tomoni otie nzungu na biso na kati ya moto na biso po soso na biso ekota vraiment mungwa malamu to etoka malamu. Quantité nini moto mesure tokotia yango moto makasi na se vraiment température nini ya moto. Pour le moment natie na moto mwa makasi parce que tozosalela ntango mais normalement okoko tia mpe moto parce que soso ezalaka mpe makasi mingi te to la soso ezalaka mpe makasi te donc natia na moto mwa likolo mpo tosalela ntango. Ok, merci maman. eza kaka soki mama ozolamba oza mwa pressé oyebi na température nini mpo oyo osisa nani recette ozosala kwa mpo osala likambo mosusu. Donc, combien de minutes? 20, 30, 15 minutes? Combien de minutes? Bon, en tout cas, pas 30 minutes. Moins de 30 minutes. Voire même pas plus de 20 minutes. Ok. Po ezozala kaka ezozwa kaka vapeur tozosteam yango tozosteam yango tozobelisa yango nyonso te ke po tolia yango mbala moko mais ekende obelela na four. Ok. Vraiment bino moko bomoni mama na biso alobi azotokisa yango kaka ntango moko moke 10 à 15 minutes vraiment vapeur wana tomungu ekota malamu na misuni na biso mpo aleka na etape mosusu. Mama siko tomoni oza kaka na kikuku tokomi na etape nini ozobongisa nini? En attendant soso na biso ezala prêt tokoki koleka na etape ya nyama mpo nyama ekota nango na kati awa yango nazosokola
sani nanga tie nyama na sani nyama na biso toko salela ngo lokola net bato baso basalaka mapa tokosimba simbango po tokoka ko namoni mpe nyama na biso eza kuna vraiment mama tolingi olakisa mama nyonso momoni ti bakolanda biso bayeba baépice nini vraiment yo obongisi mpona kosalela biso na mokolo ya lelo. ok baépice toza nango toza na seasoning oyo kuna soki oteste seasoning oyo soki tomeki bakomi yango more spice toni carcares bon nabenga yango kaka seasoning donc tobenga yango kaka seasoning nakosalela mpe ketchup nakosala ketchup mpona nyama na nga seasoning oyo mpe mpona nyama na nga epuis naza na bokomona tomate oyo bakoma rag ekokota mpe kuna na nyama na ngai nakozala na besoin ya quelque gousse ya ai mpe ya céleri na nga oyo nakokatakata yango tokotia na kati ya nyama tozala na besoin mpe ya siro so babengaka na français céréale corn flakes siro oyo na kati tala ndenge eza tokozwa quantité tokotia na kati ya nyama mpona bokotuna mpona nini bon bato balakisaki biso balobi ete nyonso nani siri oyo eza neti bacorn masangu ekauka nyonso ezaki na nyama ezoconstitue baélément nutritif ndenge baloba donc toza na sirio céleri bitungulu ai epuis na seasoning na batomate na nga oyo vraiment présentation ya mama na biso alakisi biso vraiment na bokebi nyonso biloko nini oyo akosala biso elongi na biso mokolo ya lelo vraiment bino moko bomoni yango boye mpe baplace nini bokoki kozwa yango vraiment repas ya lelo eza vraiment bénéfique mpona mama moko bamama nyonso bozokola biso totala ndenge nini mama na biso akosala mélange ya biloko na biso ya mokolo ya lelo. bon biloko eza neti ba végétal ba ndunda eza important ya kozala na lipo omoni bandako mosusu bana mosusu balingaka bango mpe kolia bandunda te oglisa yango kaka kuna na kati eleki ya kolia po nyama eza amoka azala kaka ndenge na ye ntango ozokosokola pama omoni soki opanzi nini opanzi sereli ezalaka na mwa basalite ososukola kowela kaka te po yango ntango soki omona biloko olambi bien ozokomprendre po ani ebimi mwa mabele parce que osukolaki te ofongolaki nini nyonso te mama toza na mwa motuna moko mpona tomoni seleri na biso mpenza lolengo osukoli yango malamu mama tomonaka bamisusu banikaka yango na eloko na biso bonikilaka wana ya biso ya mokolo lelo okonika to mpo te wana nazokatakata yango nakonika yango te eza ya sauce te nakonika yango te nazotia yango kaka bom nazokatakata Misinala pembeni awa. Soki olingi kokata mike okati emenga nakataka nakokaka kopesa mike te ezozwa te temps ebele. C'est que je sache ekolambama mais ekoti na kati ya nyama
ekolamba manango soki ozolamba kozala na patience biloko nyonso ozosala ezala bien fait ozolamba ofandeli biloko ozolamba ozosuveye yango otanga mosusu odeplace nzinza ye asumbeli yango to poussière moko boye kokweya yo omoni yango te parce que ozalaki te ndenge balatisa biso sikoyo nake na étape ya saisonnement to totyelaka miliki natie mibale misatu mpo na continue nano kobalusa bandeko balandi bozomona vraiment ndenge mama azosangisa biloko na biso mama apesi conseil malamu tolambaka lea mosusu biloko mpenza eleki mungwa makakomi na barégime balielaka mungwa mokie lamba biloko na mungwa ya kokoka ezanga te leka te me oyo amoni ke quantité ya mungwa oyo mama tie na biloko ekokita koki kobakisa ya ye eza vraiment conseil malamu mama apesi mpona koevite batension makambo ebelebele to continue kolanda ndenge mama azobongisela biso. Ok, sikoyo nake nazwi mwa bagousse na ngai ya comment on dit mapesa na kosunga ya aya bagousse na ngai ya aya en attendant mama bibi anazosunga kopo ya tomate natie moko mibale misatu tsenano misatu natala ndenge ekopesa po soki mpe omeki tomate eza na mwa flavor nango mwa goût nango ya bien ya mwa mungwa balekisa te me eza na mwa mungwa nango soki obakisango na biloko mpe ekocontribue na saveur nango ya bien. Tokotia mafuta te lokola biloko ya sauce parce que nyama ye moko aza na mafuta po ntango tokotia na moto akobimisa mafuta na ye moko totie lutu 3 demi cup ya tomato sauce oyo ya ragu omoni ndenge ebandi kochange toleki étape ya sauce ya sikoyo nazo mwa baguso ya nini naza nango na rape yango kaka bamosusu balingaka quantité ebele ya ai na biloko bamosusu balingaka te quantité ebele mais ai eza bien mpona santé mpe okoki kotia ndambo quantité oyo olingi neti ngai natie quantité oyo eza ebele te eza mpe moke te okoki kosomba oyo ya poussière okosomba oyo ya naturel ngai nazwi oyo ya naturel nde yango totie na nyama na biso nakotia mai te neti tosalaka na rince mpo natia na sauce po biloko na biso eza ekokota mai te
Mama tomoni penza utie na biso na kati ya biloko malamu etikali lisusu ekoki kaka boye to ekozana eloko mosusu eloko mosusu ezali eloko mosusu ezali nalakisaki bino biloko moko na bosanaki me na bimisi eza wana deja toza sikoyo na besoin ya non ya sirio ya sirio mama bibia noko prete nga pe litungulu tolanga litungulu sikoyo tozotia sirio na biso nde nalobaki ezali sirio kaka oyo toliaka bana balinga kolia yango na mpo na breakfast me biso bamikolo nakozwa sirio na ngai ça dépend ya quantité na lingi ntango nazwi yango nazofina yango nazoko écrase yango na maboko na ngai ezo dépend na ndenge ya quantité oza nango oyo nazwi 4 mais ok sirio matomoni vraiment otie sirio na biso wana malamu ekoki bongo to mpo kobakisa nakoki mpe kobakisa nasilisa nanu kokotisa biloko nyonso natala quantité sirio na kati ya misala kitoko po esaka mwa 30 wana neti mwa masangu ezalaka bien bamosusu batiaka mapa oyo ya ekauka akausi lipa to atoste lipa abuki yango okoki kotia pe bongo okata vraiment matungulu na biso yo moko préféré to recette na biso esengaka matungulu ezala kaka ya kokata to mpo konika yango lokola okoki na mingi place na yekolango tozali kokata tonika na machine te ekomi potopoto te tozali kokata boye okati wala otie na biloko bo okoki mpe kobroye na yo soki omoni malamu oniki pardon otie na machine mais nakanisi balakisaki biso yango mpona nete ezala na mwa décor nango kwa ntango ekobima na moto eza na mwa ba présence ya nini ezomonana bandeko balandi bino moko vraiment bozomona ndenge mama na biso azobongisa azokata matungulu alobi eza na condition te soki osepeli konika okoki konika mais ye place ayekolaki balakisaki bango vraiment kokata po epesa décor na biloko na biso nyonso totala tuna na ndenge mama biso azokontinue kolakisa nakanisi biloko toko etikali na biso ya kotia ketchup nazoleka sikoyo kotia ketchup soki oza nango okoki kotia mpe epesaka mwa flavor kitoko na meat love na nyama tozosala to recette tozosala ya meat love ketchup eza kaka mpona ndenge bamosusu balinga kolia yango na spaghetti ou bien na lipa na kati ya lipa te okolambela yango neti boye sikoyo tozolambela mama motu na biso eza boye estce na biloko na birecette na biso ya lelo eza kaka obligatoire fo tia ketchup to mpo kotia yango te bon soki ozolamba olingi kolamba ndenge balakiseli yo olingi komeka il faut kozala na mwa baelema nyonso oyo ekoki kopesa yo amoke moto yango alobaki oyo eza accessoire me bayebisaki nga te ke eza accessoire eza optionnel te
ce que le bête type ou n'est pas maître mon ani le ba tu ne peux pas type ou n'est pas mais ba yebisa ki biso te bala o ala kisa ki biso ango ezalaki wana ito na koleka na étape ya kotia lemon. Papa Eric, vraiment, je vais biso lemon au malam pour ba maman mon bien. Ce que quelqu'un store eza nango. Aba solo to kotaka, okoko somba ya fruit o ya mbuma mais oyo pe eza bien. Oza nango na frigo otie na ndako oza nango na frigo eza bien soki eza likamuso ko sala tie na nyama moi sauce moko boy otie. C'est important. Maman lobi vraiment ezaka obligatoire te maman ochakaka oyo ko somba pe citron oyo bimba yo moko kati oyo bakaka quantité nini ko tia pour maman la biso mesurer yango vraiment pour eza bouteille nazana quantité na nini bouchon maman bouchon on nazo utiliser nazana nyama po bat mususu ki ale nyama azolia nyama balingaka mwa pilipili ezala na dini zei mais citron elongolaka zei il faut kotia na tie 2 na kotia misato na kotia bakopo nani mwa nani bouchon misato ekoki nango boye ndeko bien mo bomoni penza maman la biso asali bouchon comme mesurer na pour mesurer vraiment quantité nini ya citron à côté kotia vraiment na recette na biso vraiment tout ça là vraiment kaka ndenge bazola kisa biso ekozala malamu pe kosalisa biso ako placer nyama na biso to sukisi yango boye parce que tango ekokoma na nini ekosala ekomata mafuta tango ekotoka esa mafuta sinon te mafuta ekosopana na nini na oven oyo nabakisi natie lisusu mwa ketchup likolo ye asepeli na ye kotia pe to mpe asalelaka wana eza sani mbele mpo epanzanaka te na kati ya four yo okoki kosala eloko nyonso omoni eza makasi ekoki kopanzana te ntango otiango na moto lokola bausage nike na biso ya basani na biso tosalelaka mium ekoki koservir yo mpe na recette na biso kotia yango na kati ya four ma biloko na biso deja otie na basani topusani awa pembeni ya four na biso olingi kotia biloko na biso na kati ya four mama moto na biso po totia biloko na biso na kati ya four po ebela malamu tokoki kotia moto na degré nini normalement na sali na 350 epuis na bandi soki esali na okotisa yango kaka voilà na biso okangi déjà moto c'est qui komi déjà oui prête sikoyo tokomi étape nini vraiment mpona soso na biso tomoni otokisi déjà tokomi na étape ya kolongola yango na nzungu tobongisa ndenge tokobongisa bokomona epuis totia yango na four tokotia yango na four soso oyo lokola ekomi boye ekowumela nango te na oven na four bandeko balandi bino mo ozomona mpenza mama atokisi soso na biso malamu tomoni akomi na étape azotia yango vilengela yango vraiment na plateau po abongisa yango malamu mpo akotisa yango esika ekosalaki yango vraiment ebana kobela
bozomona ndenge azolanda azoklase yango vraiment totala biso nyonso vraiment lolenge ya kosalela recette na biso vraiment na bamama ozali kotia soso na biso estce ezali kaka likolo ya papier oyo to osali lolenge nini ye naza na sani na ngai ya kotumbela biloko mais ezala malamu koprotege yango epuis koprotege nyama omona nde tokotumba ekokangama na kati na likolo ya aluminium na likolo ya linzanza yango ekozala malamu eza conseillé pardon kotia mpona koprotege eloko tozolia na linzanza omoni matière wana epuis po ekangama te esalaka meme bien quoi eza protection ya nyama ta biso tokokonsome yango ezala na banini te po linzanza mpe eza na makambo nango mama namoni mpenza ozokata soso na biso esuki kaka boye kokota na moto to eza na baingredient oyo naza na mwa baingredient moke avant ekota na moto nakotia mwa basaisonnement po ekota na moto bon saisonnement oyo yango mpe totiaki na nyama yango mpe tolingi kotia lisusu awa nazolekisa et puis na baloli lisusu nde nalobi tokotia mpenza mongo ebele te parce que bato ebele bakolia na biso bamosusu baza na problème ya santé pas mal et net pour le moment bato mingi bazoko éviter mongo donc faut kozala kaka prudent ke oyo nazosala wana eza kaka nga moto na kolia moi que ce soit pour toi même otie quantité oyo olingaka ya mungwa na yo ya sukali na yo ya pilipili na yo quoi awa totikali na mai oyo soso etokelaki mai oyo nakobomba yango parce que nayebi soki bino toza na entrée tolingi kosala ya ndunda nakoutilize mai ya ndunda mai ya soso oyo supa soso wana ekota na ndunda mama motuna ezali kaka ndenge otie oyo boye mbala moko tokotia yango kuna po sikoyo tozosala biloko ekokota likolo ekobatisama likolo nango boye ekoki mpona kokota deja na four na biso bandeko ya bino mo omoni mama na biso atie yango vraiment makambo ya komplike te autilize kaka ingrédient na biso alakisaki biso na lemon yango atie alingi akotisa biso na four na biso mpona kotumba yango bongo abanda kolengela mpenza biloko mosusu ekokota likolo na yango topesa ye ntango totala alingi tomema biso tosala ekomi deja na envoi ya kobela ya kozwa couleur bongo tokozwa soso na biso tokotia ye likolo na bokuna toza vraiment na motuna mpona yo tomoni okotisi soso na biso mpenza na kati ya moto eza ekoti na degré moko kaka na ngombe na biso ekozwa combien de bon soso tempo ebima na kati ya fo mpona soso tokokende même 20 minutes 20 minutes 15 minutes 20 minutes ekokozala prêt po soso mpe ekoma makasi te neti soki nzete ozokotafuna yango me ezala tolobaka pete quoi na bato ya lopoto tendre na monoko ezala te kata non ekotumbama mais ntango ozokata yango meme na mbeli to na maboko ezokofungwama facilement quoi ntango ozotafuna yango ezokofungwama facilement ezolia chicken te mama namoni mpenza soso na biso esi ekoti na moto sikoyo tokomi na etape nini na elubu na biso soso ekoti na moto sikoyo nalingi nakende na ndunda ezali entrée mpona kobanda kolia yango na koservir liboso na mesa donc avant bato baservir biloko ya minene ou bien dîner bakoservir nano entrement ndunda
avant bakene na soso to na nyama. Mama namoni ndunda yango ekolamba makaka boye sa eloko mosusu to ekozala na kadesi yo okozela otala ndenge na kosala naza na ndunda na aubergine na matungulu yango na kosala et puis mai nanga nasali ya soso na bwaki te yango na kotia kuna po ekoka kotokela. Ok mama totikeli yo vraiment ngo obongisa na bien nakokata yango mike te parce que nayebi ndenge na kosala ndunda wana ekolemba. Nakati ndunda nanga na sikoyo nake kosukola aubergine nanga. Aubergine na kosukola ngo na kolongola poso te. Aubergine obateli poso parce que poso wana eza na ba vitamine. Na kolongola poso na ngai te. Mais faut na longola papier oyo. Ezalaki na prix. Ba mama mbala mingi tolongolaka ba poso ya aubergine. Nzoka nde tolongolaka ba vitamine et puis eza pe traitement. Balobi vitnani aubergine eza traitement makasi. C'est ko bateli ba poso na ye. Ezo sunga même pona balobi pona sucre. On normaliser yango. Naza nurse te mais tozwaka mate ya na ba nurse na bato basala nutrition ndenge bazo sunga mokili. Po ba famille bayeba kobatela ba mama bayeba kobatela ba famille na bango kwa. Soki tosilisi kosala ndunda nde tokati sikoyo mbala na biso oyo tokolela nyama na biso na soso na biso. Nasina sokola kinzungu nanga. La marmite est prête. Tout est lavé. Je mets dans la marmite. Je mets un peu seulement, un peu. Un peu de sel. Tant na tche ndunda nanga na se. Nazo sentir moi mai moke parce que ndunda abotaka mai. Na fongoli resho nanga. Na kozipa naino avana bakisa mai. On tika ngo sala ite steam. Mama tomoni penza question ya tomoni penza ndunda biso tomoni bonisi malamba bandeko batali vraiment bokemi ndunda na biso mama na moto kozwa combien de temps pour ebela. Bon, en tout cas, nous d'abord, ils ont moko et ils ont pété. Et là, quand vous me sango, 15 minutes, aubergine. Parce que aubergine fait lemba. Mais nous d'abord moko ils ont et là moko ya pété et où me la té. Et où me la côté. Ni pété basi mama moto na biso pour na kula ndunda biso to ko tia ngo na température nini. Bon, comme ce que je disais.
toza kolanda moni vraiment nunga miso euti kokota na moto tomoni oza toujours pembeni ya cuisine tokomi na étape nini soki okoyebisa bandeko bakolanda biso bayeba tokomi na étape nini ozobongisa nini? ok nalingi nasukola bapilipili na nga bapoivron na nga toza na green yellow orange na red. Mama toza isu na motuna mpe mpona yo mama tomoni ozokata bapilipili na biso sosi yango tokolamba yango kaka na pilipili wana ya pamba litungulu te eloko mosusu? Oui, naza na litungulu na ngai yango oyo litungulu ezali epo na kotia mwa lemon moke na sauce na nga na mungwa. Ok, merci mama totikeli yo ntango c'est l'eau de chicken sauce voilà oyo letokeli ototokiseli sauce wa oyo nakobakisa yango po epeka maflavo ya bien epo na kotia oyo toyebi yango comment on appelle ça fait de l'oreille amunda otika yango etoka tokotia bagrine na biso oyo tokolela soso na moto. mama toza na question mpona yo mama tomoni otie bapilipili na biso na moto mpe ozokata matungulu tomi toyeba okolamba yango na mafuta to mpe ya pamba kaka boye tokobakisa eloko mosusu likolo ya oyo tozali komona bon mingi mafuta eza mpenza ya ebele te mafuta naza na huile d'olive eza mpenza cher te po soki okei na Walmart soki olambeli mpe na ndako huile d'olive omona mwa solo ya bien par rapport ya huile végétale ordinaire tosalelaka na kotia kaka moke boye ekoki na mpona sauce na ngai naza na quantité lisusu ya mai ya soso omoni te na mai ya soso nabwaki te ntango nasisi kotokisa soso nakoki kotia mpe awa na bapilipili na nga oyo ekokende elongo na nini po tokolela yango na soso donc eza na soso na lisolo ya soso deja yango nabombaki po ete koka kokende banini olela tya gobele mobimba ya mai ya pompi oyo eza na nini te kwa soki mpe oza na bakibe magique okoki kotia kibe magique sikoyo ngai naza na epuis so natie muscade nakotia nakograte sisi kograte muscade nakograte ai mwa ai na nga moke nakotia na kati motokota ala moko j'ai mis les feuilles de laurier. Maintenant je mets le muscade. Et coquille. Nazana quelques ail, gousses à ail dans gratter. Nous avons un double dans la biseau. Efanda moke kala te tozolongola na biso oyo bapilipili na biso tokolela tokotia na likolo ya soso po ete koka koliama na mbala eloko etikali na biso mbala soko tokola mbala yango bien soko tokoli bien te kokota ntango olongola poso on est là beji mère double ozomona recette yango mama azolakisa biso nasi mogroso na kati ya GBS
tala lolenge mama azolakisa mandenge tokolambela basheri na biso bana na biso mabota na biso vraiment recette ya lelo vraiment nayebi te bino moko bozela bomona vraiment na suka na biso résultat ya malamu tokozwa mpona bino. Béni ma fille chérie ozomona mama yeyo akolakisa biso oyo yayebi donc leo tozobénéficie toyiba mayele epai ya mama. Donc bien nyonso bozalaka toujours wana kolanda Congo Plénitude TV, s'abonner, boza jamais déçu. Tout ça na ba surprise ebele to bombeli bi. Donc bi sabo, ça n'est sali. Ebele na sekla likolo. Oyo. Elo kona. Sema, tutika likanga na tutika la kubela. Lokola tozo yamba bapaya. Tozana bapaya koyamba. Ifo totia biloko mbala moko na sani tokotika ngo wana te. Faut repenser sani na yo bien. Ezala propre. Eza na ba poussière te ya ko bebisa elengi ya nyama. Mama Bibiane mbala nanga ebeli ndenge na steam ango ekogumela te na soki oke na store komona ba cheese ba fromage mosusu eza ya poussière okobwaka likolo okoti na oven. Naza na oyo ya poussière te nakozwa kaka oyo naza nango mais eza fromage nakobwaka ngo likolo ya mbala nanga sikoyo tokozela oyo ekoma brown. Soso nanga eza na kati koyo mais faut na balusa ngo po bakote mosusu ezwi brown mosusu na ezwi te. Ntakolemba adrabu ya kolia soso esili parce que eza makasi donc ekoumela te moto na tie eza enatiki mingi mpona mbala. Sikoyo ndunda na biso eza déjà prêt bakotia yango na sani. Aubergine nanga elembi pe ndunda nanga oyo ko ede biso. Alobi recette na sali eza vraiment simple. Na tokisaki soso na bec yango siko na bimisi. Na se na sali sauce na ngai ya na lakisaki bonde na procédure ya kosala sauce oyo ya ba green yango wana eza déjà prête. Mai ona tokiselaki soso na tokiselaki peni biloko nanga sauce nanga wana yango pe na tokiselaki ndunda nanga wana. Donc siko soso lokola ekomi prêt boye na lingi na tia yango na sani na biso. Nenge za boye kokolia ngo pe ka atandenge wana bi okati yango otie na likolo ya salade eleka nango pe bien. Kokolia yango biloko nyonso meme na madesu oyo sauce na biso ekokende likolo ya eza piquante eza trop aigre te mais eza modèle ba américain balingaka kolela ngo. Eza pe bien poza mafuta ebele te ne toza ozolia soso ezotanga mafuta ozolia na kwanga na nini te. Oyo koko tanga pe likolo ya loso soki ozolamba otie oyo ekende na mesa te. Normalement ça fait ekende na mesa te ba mama. Pardon. Mbala nanga
oyo na chango na plate. J'ai déjà fait ma table. Siko biloko ebeli yango oyo. Na habite so na ko fungola biloko yango to mama oyo ko fungola. Fungola ba moi azula na biso de partout amona vraiment bon c'était à recette de son. Oyo na wutu ko sala mbala pomme de terre o ba benga kana ba américain peut-être. Et puis oyo ezali meatloaf. Eza meatloaf na sali nyama bomona ndenge na bandaki de esukeli boye. Oyo ezali ndunda na biso na bakisaki na matungulu na aubergine na longoli posote parce que za vitamine yango siko tango tokobanda yango tokobandela na sani oyo bomona sani moko ezali awa basani ya libulu nde tokotia mama soki ozoservir suppose nango basani moko bonete soki ozoyamba bapaya sani mpona bakoservir entre balie mwa soupe neti mwa ndunda wana ale olongoli sikoyo sani oyo okomona eza ya kotia fufu te bon ntango mosusu okotia fufu mais eza approprié mpona fruit mpona dessert omona soki dessert eza ya neti ba apple sauce ou bien ba ice cream okotia na mwa bol moko boye olimbisa na takisa mpo lokola azalaki na limite omona marque ya boye soki eza neti apple sauce biloko moko boye neti ya kosopana ou bien ice cream okoki kotia na oyo mais lokola aza kaka na fruit yango nabongisi oloko oyo soki ezalaki na ba apple sauce oni na ngai natia oyo mpe pembeni me natie te donc oyo bakotia pembeni bakotia fruit na ye ntango esisi kolia tie fruit oyo si olongoli alende bakotia babiloko ya minene oyo mbala na soso na biso oyo totumbaki na sauce ya ba légumes sauce ya ba pilipili poivron oyo eswaka te mais oyo epesaka elengi vraiment elengi na biloko kwa okokolia yango na mbala ndenge moko okokolia meat na mbala ekekende bien sikoyo nazobenga bino bofanda bokoka kolia oyo epai ya mama Mbumba mama Pase Mitogo mama Françoise kuna nde tosangani lelo nde mama aye kosurprendre nga alibiti kaka na sala oyo ya simple. Et merci maman wadikona bino moko bomoni vraiment recette ya mama amemi biso lisusu lelo bamoto expliqué biso lisusu vraiment utilité ya basani oyo ezali ya mosusu toyebaka te tosalelaka yango na ndenge mosusu lelo mpe mama alakisi biso marke ntina na yango na kati ya bacuisine to na bamesa na biso ya kolela mama alakisi biso vraiment bino moko bomoni mpe boyoki vraiment biloko na biso yango oyo bamama bomeka vraiment na bandako na bino bozanga te kokomela biso encourager mpe mama mpona bana na biso recette yango mpona bana mpona mibali bafamille na biso vraiment c'est simple mais c'est très bien ekocontribue vraiment ebele na basanté na biso vraiment mama totikeli yo maloba obakisa opesa bango te. Merci beaucoup papa Eric na mama Bibiane leki na nga nasepeli makasi mpona kopesa nga opportunité nalakisa mpo nga mpe balakisaki nga ntango nayaki awa bana na biso ntango tozoya na bango awa au départ tozolisa bango kaka ndenge ebanda kuna na Afrique mais un jour ils vont dire non I don't wanna eat can you change okoko changer mwana nanga kutu mosusu ya mokola asombelanga livre natala biloko ndenge nakosala American food. Donc, c'est important pour changer table, même pour la mibali na biso surtout pour autre surprise au bongi c'est là comme ko boye o ezalité pour nous madesu ndenge to lamba na Afrique mais au sali munyama ndenge mususu le que nous sommes na sommes yo moko bongi si yango ndunda et puis soso kaka ya mikuwa te bazo buka mais oza manière mususu ko sala nango même mbala je vous encourage les mamans
ya kosala likambo mama Bibiane poto yekola ba repas américain vraiment ils sont important même pour na baninga na biso to yambi baninga bazo d'Afrique baye to on leur présente le foufou aujourd'hui mais demain on fait quand même une autre couleur na mesa ya biloko mosusu to koki kolia et puis à sentir que non dans un Amérique kola mona bango pe keseli na ya biso quoi. C'est ça quoi. Merci beaucoup pour me visiter. Na sepeli peut-être occasion ce comment nana na sepeli ko kabla na bino ndenge na sala ka repas oyo. Eza ebele mais oyo eza vraiment simple. Ndenge to banda ki retard c'est pourquoi on est là à 7h. Ok, nous étions maman, ils ont baladi bosso pe ya suka te vraiment, ils ont baladi bosso tokoya pe tokoya lisusu parce que tous vraiment la posa la bino maman. Toye ba vraiment to mema un plus na banda kuna mabala na ba foyer na biso na ba jeune fille na biso bazo milengela kuna mabala na ba fiancé na ba openo bazo ba fiancé te toye kola kolamba air ya ngoyo tango kena libala ozala kokosote ko bato balo mwasi nzoto mwasi te mwasi nyonso bizaleli kolamba pe contribuer vraiment na kati ya lamba bien te mobala ko kolia pa ya bato comme ko yebisa yo na liaka repobe mère salanga repa wana et pourtant mwasi na koki ko sala ngo kaka ce que lobete bala kisaye ou bien ça curieuse quoi on se repa mo na liaka pas ser on a vraiment mère na koya alioko no zo silika mais la faute na yo te be faute na été mais il te faut quand même des curiosités pour te tokoka ko biloko maman azo sala maman Bibiane c'est très bon pour na biso ba maman to yekola ako basala ka produit ndenge basala ka nini boy pas américain pour mobile na biso ba yeba ke mosi na pa lamba kango ala ma ngo to ne quoi. Merci maman. Comme na suka ya émission biso pour lelo biso elubu ya ba maman vraiment to yambela ki bino maman biso bosenga ki yeyo moni résultat biloko na biso vraiment merci na bino nyonso de partout bozwa ki temps na bino ya kolanda biso bozanga te ko encourager biso na ba commentaire na bino na ba critique na bino tozala ngo pe posa vraiment bo aimer vidéo bo partager ezamba liboso te ya suka te tokomemela bino susu ebele na bandako na bino elongo na Yesu vraiment nzamba pambola bino na profiter l'occasion oyo na place ya kolia na pesi mbote na mobali na nga papa Flori Mwanda mbote na yango oyo na bana na nga Janesi Alphine Maravilia Ore Believe Mwanda mbote tanti mama lingaka bino mingi na pesi mbote na pasteur na nga Mitogo papa merci pona mkola londi maki kwa maso akati ndako na yo pasteur Chumuna mama mbote na bino yango yo merci à toi Eric ozaki na sima caméra mbote na wana molonga no mama Yvonne na bosante bandeko nyonso ya Kalamazoo ya Michigan bandeko ya Grand Rapids na pesi bino mbote famille na ngana Europe Dina Igete Virginie bino nyonso mbote famille Nzao famille Mboso famille Mbila bino nyonso mbote na lingi bino mingi mon papa mon daddy Degumbi na bino moteba Landry mbote no yangoyo na pesi mbote na nga lisusu pa moi na nga Jolie Meta BM na pesi mbote Priska Isoso motema Ali mbote no yangoyo na pesi mbote na nga na mère double BJDJ mbote no lisusu Beni mbote Boze Bele mbote bambote na leki na nga na Galesburg na Illinois Gisèle Chimanga motema Charlie Fataki maman la famille veille mbote na oyo yango ebele maman Dorcas maman Hélène Bala ya Nadine Morena Bofia veut dire la donna la grande sœur bon ça mutu na nga donc mbote no na linga ko mingi oze bele na lela bino fort bino nyonso mbote to kutali mbala si